Na kombo ya tata mwana pe molimo mosantu bandeko na ngai bana ya papa Simon Kimbangu Kiangani mbote mingi na bisika biso bino bozwami pe tozali ko se présenter mutuellement de condoléances pour la likambo ya moneno ekoyelaki biso nde na ntina na yango lelo tozali kosala émission moko spéciale. Nous plairons maman Suzanne Kwakiadi Kiangani. Vraiment, tout le monde est déjà dans le croisant ou la navigation local papa Goudi Dia Congo. Sincères condoléances parce que Zali Kamouita Libisonyoso. Tout le monde peut papa Zéfi Mundila, notre petit frère. Nos sincères condoléances. Tozali ko Kabola Mawa, Natina Yaliwa ya maman Suzanne Kwakiadi Oyo Tozaki Bongo Nabiti da Rubenga Mbuta. Yé Atika Kibiso depuis jeudi le 1er juillet. Nous autres on a eu Ekenagin Kamba. Déjà, lobby et comme qui na 23h, ne bazali kolenge la pona kozongi sanzoto na mabele esika touta. Pona tina na liwa batata na maman, nous devons savoir que il y a un philosophe ou un écrivain, je crois, Edger, qui a écrit que naître, c'est commencer à mourir. Si tu ne veux pas mourir, il ne faut pas naître. Quand tu es né, tu dois savoir que c'est déjà le début de la mort. Tomoni, j'aime Lukombo, Yopoza Wolanda Biso, merci beaucoup. Sincère condoléances, Nabiso Nyoso, Nalikambo Yo, Ekoela Kibiso. Nenatina wana, batatana ma maman, toko commencer par vous présenter nos condoléances les plus compatissantes, na Yemei, papa Simon Kimbangu Kiangani, papa Mokonjaboule, papa Mouli Moussan. Vraiment, nous sommes de cœur avec vous. Ndenge yo moko lobaki na maloba na yo ke vraiment na molimo eza na rien po to yebi ke zanzela ya biso nyoso be na nzoto pamba te yo za nzambe olaki nzoto na nzoto kusala kapasi. Papa Zako Kiangani, papa Mbenza Kiangani, mama Nsona, papa Rigen, mama Marie Mwilu Diangenda to présenter bino ba condoléances. Donc, vous en pété pour présenter ma condoléance dans toute la famille, toute la descendance de papa Simon Kimbangu. Parce que nous avons dit Singa Kanda, Kani Uningini, Kaulende Dabuka. Tu as vu que papa Charles Diangé de Sika Zalia Zakolela. Tu as vu que papa Alphonse qui sur lequel les Sika Zalia Zapé Kolela, malgré les circonstances. Bino Nyonso, tu présenter Bino, ma condoléance. Nous avons pété pour présenter ma condoléance. Na libo na bana oyo ya maman Kwakiadi oyo to yebi personnellement vraiment maman Nelly Kitudia mwana na ye ya liboso ma Paulin mwana classe na ngai Salulu na mama Bibi kiwasisilwa bozala makasi ezali nzela ya biso nyonso. Soyez forte, papa akende mama akende akei botikali vraiment ba orphelin mais to Rolanda na ndenge tozwaki ba plus ample précision maloba ya mama ya suke ezalaki pe nini mpona bino tobosani pete ko présenter ba condoléances na notre Dorothée Kitoko oyo bozali ba voisine ya maman Kwakiadi. Vraiment dodo, sois forte avec toute la famille Kitoko. Tozali pe ko présenter ba condoléances na famille élargie ya papa ya maman Suzanne Kwakiadi oyo biso moko pe tozali ko faire partie de la famille wana to présenter la condoléance na papa José Masala Dukis na notre cousin fils Lukinda Diokuna na Yaouma pe toute la famille ya Yaouma 31 ko banana Mbuta Bena
bino nyonso noko mon pote bino nyonso kuna ma nièce Aphrodite kuna na Suisse de sincères condoléances pe tobosani te biso nyonso bandimi ya kimbangiste parce que ezali likambo oyo ekweli biso nyonso tozala makasi na mabondeli toyebi nini papa alobaki na tina ya likambo wana donc biso nyonso tozala makasi totia mabondeli po nzela ya mama eza ya kufungwana ye alongi na ye asiakei ndeko lokwa tozali na mamo mingi mpenza mwa ya koloba tokoleka directement na émission na biso na baye boza kolanda biso na baye kolanda biso na sima totombeli bino vraiment week-end malamu malgré c'est un week-end sombre où nous sommes en train de pleurer mais tika toyoka d'abord nzembo na biso oyo tokobandelaka programme toboma malamu toyemba nsilo nzambe toteya bato topesa na baconseil na bangomba nzambe alingi asala likambo mosusu soki tozotambolaka na désordre mikolo mpe ezali kopusana soki biso bato tobondelaka tomipesi likambo ekokatama tokota na badésordre te iukantila muki mwana kyame elamese saluki ya ngunza nzambi silwa nzambi ukantila muki mwana kyame elamese saluki ya ngunza nzambi tusadile saluki ya nzambi mukeleka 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 tobongama tobondela tokoyoka libondeli na biso epai ya ye moko papa Diangenda Kuntima oyo mwana na ye akufi tokoyoka libondeli oyo asambelaka bondela tata nzambe nkolo yo ezali mosantu bobandeli ezali bino suka eza mpe kaka bino lelo tomoni likambo monene kasi ekamwisi biso te mpamba ke yo nkolo yesu mwana nzambe bandaka mwana ozwaki mosuni okitaki na mabele à travers mama Maria epai na bozongi na yo babasi yo na kuluzu okufi nsima na mikolo misatu yo osekwaki elika na biso banso tozali awa nde toyaki mobembo ya papa Kulutu banda le 17 mars 1992 mobembo na esili awa na kati na mokili azwingi epai na bino esika tokolungwaka tozali na eliki ete manso na kosalama pele na kina na bolingo na bino na kimia surtout za kusenga kimia na kati na kufuma biso toseni kimia na kati na Afrika na Europe na Amerika na Asia wana nini yango izalaka mokili moko ekabara ndenge yo lingati ozala na biso ekotana na eseko biso batotikali na kati na mokili nde totikali na pasi wana nini toyebi malamu nde etumba monene banda papa Kulutu abutama akwandiki akumi na 78 ans yo nzambe nde obakelaka ye obundelaka ye etumba oyo biso mpe yo moto kobundela biso yango etumba yango mpo atetelongana yango beleki mia na kolomula se mpo na njutu mpe na milimo na biso na nkumi na tata mwana mpe ayeli mosantu amen batata na bamama tokoyoka nanu nzembo avant toleka na mateya na biso
Otikala malamu, badingana kana bobo. Nagaita mare, Nagaita Nikolina Bidana, Bonobo, Katala Nidi. Otiko Kabani, Akaboni Bade. Nakabana Dinaba, Bonati, Elondinaba. Lelo Esiliba, Pamana Marifusute. Ina Mukala Baba Mikani, Nakabe. Nekakakutana, nikasoya kakaki bangu. Mama, Nasarabani, Mawa. Nena yaliwe, Mamadani Kaito. Nakukabelia, Olibitanga ipamole la kateta. Otikala malamu, katikala nana bobo. Nagaita mare, Nagaita Nikolina Binona, Monamo, Natala Nidi. Otiko Kabani, Akaboni Bade. Batata na ba maman, avant tout les karamate ya na biso, tolingi kopesa une précision, il fallait topesa mon introduction. Tozwa ki pe mituna mingi, bandeko mingi bobenga ki biso, po boyebi ke biso toluka ke information à la source, que tout na mes positions ya maman Marie Mouilou Diangenda ezali ndenge nini. De source sûre, tozwi information que maman Marie Mouilou Diangenda tobosa na te ke maman Kwakiadi akufaki jeudi. Et papa Simon qui m'a dit qu'il a fait un meeting que corps bima vendredi et le même vendredi qui est Kinshasa. Or tu y a une période tu as traversé ça y a pas si maman Marie Mouilou il faut d'abord à ça la test à Covid pour la matin avion ça c'est un au test à Covid c'est difficile pour nous on a place au que vous ça le même jour aux résister le même jour et puis les deux tu as la période il y a vacances il faut maman Marie Mouilou a joué place dans l'avion pour na akende kolela yaya na ye mais de sources sûres tout suite que toutes les démarches sont en cours pour na maman Marie Mouilou Diangenda au plus tard mercredi la semaine prochaine akoka kokoma na nkamba pa mateto yebi que même ata maman akundami lelo nenga za kokundama bientôt mais libota bakosala toujours ya kovanda toza batu toza babantu toza bakongo donc mingi botuna inga question mais maman Marie ndenge nini non maman Marie aza okende surtout to bossa na pete likamu moko ke na ndenge babotamela maman Marie Mouilou donc maman Kwakiadi ya azalaki l'aîné na basi papa Simon ki m'a ngani na ndenge batikala l'aîné le quoi papa fils akende ce qui veut dire que na libota soki total ici le plan familial papa Simon ki m'a ngani azali chef de famille fumwakanda ne maman Kwakiadi mutazaki lokola mama sikoyo maman Kwakiadi akei maman Marie Mouilou ye mutazalaki olanda ye donc ye mutatika lokola mama donc fois azala kuna pona baleki oyo ke yaza lokola mama donc pour le moment totikali na papa Simon Gima Okangani comme chef de famille maman Marie Mouilou donc molongani na ye sur le plan ya Kombo donc ne yepe maman donc précision na tolinga ko sala parce que mingi bomekaki ko tuna biso mwa mopuna mais papa est-ce que maman ndenge nini papa est-ce que maman ndenge nini yango tolokela ki bino information tokotanga lelo na mukanda ya Ecclésiaste tokotanga na chapitre 7 verset 2 Ecclésiaste chapitre 7 verset 2 ce qui tozwi tokoka kotanga na kombo ya tata mwana pe molimo sana tolobi Ecclésiaste chapitre 7 verset 2 ce qui tozwi tomeka kotanga yango elobi boye mieux vaut aller
dans une maison de deuil que d'aller dans une maison de festin, car c'est là la fin de tout homme, et celui qui vit prend la chose à cœur. Batata ma maman, toyoki nzembo wana, toyoki peut-être nani na biso tutangi, sikoyo, tokoyoka pe, mwa nzembo avant de lobe la chapitre, reprendre la chapitre wana balobini. Mieux vaut aller dans un lieu de deuil que dans une maison ou dans un lieu où il y a la fête. Parce que c'est dans le lieu de deuil que ceux qui restent en vie prennent les choses au sérieux en disant que songola kei, songola kufi sekenga pe na koyiboke. Nena tina wana avant ça tokoyoka nanu nzembo oyo eza kolakisa ke biso nyonso tokokufa. Toyoka nzembo. Nzembo na kikongo eza kolobaki na mboko toyaki bapaya. Mboko tobotama toza bapaya, de simples passants. Na lola nde ezali epemelo na biso ya libela. Kune zulu kune fo tola na malamu. Mantanga mame masakumuna beni kune zulu kune kunino mantanga mame masakumuna makungu pinzoli na biso ekolongolama ekopanmusama na ye moko mobikisi ntango tokokoma epai. Batata na bamama, je crois toyoki chapitre na biso totangi ezali chapitre moko monene elobi nini malamu kokende epai bato baza na matanga baza kolela na ebembe ke kokende na esika fete parce que ntango okei na matanga oza komituna ozwi conscience ke songolo tozalaki na ye tozali kolia na ye tozali komela na ye akei seke lobi tour na nga mpe ezali yango na ngai lema kosuetaka bato anniversaire na kolobaka toujours quand nous fêtons un anniversaire nous croyons que nous fêtons mais or nous sommes en train de fêter un an de moins sur notre existence sur terre. Ba oyo bazwa chance ya kokende na nzela ya Bakongo na Lukala na cimetière ya Lukala ezali pe musika te ya mboka ya mama ngai na Tumba eza na scripto moko bakoma na cimetière ya mutu moko bobo luna ibobo ya kala kuna luna ikuna ya kala bubungina ibubu lukala kukungina ikukulukuiza elingo lobani na scripto na cimetière wana bakomike tel que vous êtes c'est tel que moi j'étais, là où vous êtes c'est là où moi j'étais aussi, et tel que je suis c'est tel que vous deviendrez, et là où je suis c'est là où vous viendrez vous aussi. Matata ma maman na mokanda nzambe ototangi balobi mieux vaut aller dans un lieu de deuil que dans un lieu de fête. Batata ma maman. Maman kwa kiadi atiki biso. Surtout biso bakimbangiste. Na bike mingi pe babeti mabaku po biso bakimbangiste tokozaka na kondima moko faible ba événementiel. Potile loyo bokolimisa ngai ngai émission na ngeza toteya. Il y a même des kimbangiste qui croient que papa Simungi Bankangani akutika nzoto ete azana nzoto. Dieu ne peut pas
se contredire. Il a dit que ce corps, il a pris dans la terre et ce corps doit rentrer dans la terre. Ce qui maman quoi qui a dit azali mwana yankolo yesu sozo benga mwana yankolo yesu et comme lié. Donc ndenge balobake nzeta ma ikute zui moto bonga na yo nzeta bukabu. Donc nous devons prendre conscience. Il n'y a pas un autre chemin pour ne pas être tata nzambe. Ndenge na yo kaka mingi na banze monsomo na groupe prier. Na kokende na lola kokutana na mo. Mais soki balobi na muntu wana ke kufa kolinga te mais yo okende na lola vivant. Pour okende na lola il faut kufa. Batata na maman. Balobi ke na maison ya deuil ne esike kopia la biso leçon. To me va pouvoir ba ke oyo ekomeli songolo ekokomelaka mpe ngai toza kobongisa vie éternelle na biso ndenge nini parce que sur cette terre nous sommes que des passagers mais notre vie céleste là où il y a la vie éternelle mais toza kaka na koyinana toza kaka na bokabwani koswana mitema mabe est-ce que yango wana kopréparer vie éternelle batata na bamama tata nkolo yesu lera ye batuni e balobi Moïse nous a laissé 10 commandements. Mais yo olobi nini, quel est le plus grand de tous ces commandements? Jésus avait dit, tu aimeras ton Dieu de tout ton cœur et de toute ton âme, et tu aimeras ton prochain comme toi-même. Et Jésus a été plus loin alobi, aimez vos ennemis et priez pour ceux qui vous persécutent. Donc, ton lingana bateau balingaka biso te. Mais ton sambe la pona bamuna na biso. Tu te rends compte? Est-ce que biso toza bandi? Vous êtes pas aux amonimi faut comme na point wana. Mais biso oza na ba ennemi hein. Nyambe miso musu na sala kaba. Comment mon kutuka soko tanga mwa. Le quoi na tanga ki peut-être na introduction na lobby na présenter peu ba condoléances na bana papa qui soloke na bana papa ba de ngeda. Na kozwa mitune pa ya ba. Donc vous faites de ces gens là vos ennemis. Bana papa qui soloke. Donc, biso émission na biso za histoire. Bana papa dia ngenda. Papa Simon Kimbangu abota bana misato. To bata to kita oya kufi azali ndeko na bango. Bakoma ko benga na ba cousin sikolo kwa batata na bango bakende. Metango batata na bango bazalaki papa dia ngenda ayoka yo mwana obengi mwana papa kisokelo obengi mwana papa dia lungana cousin so papa dia ngenda zana ko beta yo bata. Mais ndenge kana tangi bakombo wana na yebi bato bakukuma. Est-ce que toi bandini? Puisque vous connaissez aimez vos ennemis, priez pour ceux qui vous persécutent. Nous ne sommes pas encore des chrétiens. Que ça m'ont dit, ça passe. Batata na maman. Pour nous aussi, ça commentaire ya matin ya la biso. Pour que musika te pour toi na maman belé ya koloba. Surtout que tu koloba la biographie ya maman quoi qui a dit. Autre chose qui chance ya bouyer personnellement. Tout pour ça n'a que maman qui m'a vita, Dona Béatrice, a koufara le 2 juillet 1706, donc 1706. Maman qui pas vite en donnant Béatrice, oh batumbaka yena mwana na yena mkongo. Oh ya pesa ke la kake mwana botumbi kwa mone ki mangwa kozongaka. Le 2 juillet 1706. Maman Kinzembo, oh ya bokola papa Simon Kimbangu. Oh yo Mundele ayaki ko pesa bénédiction na ndaku na ya ayaki ko bénir Simon Kimbangu passation de pouvoir pour zone selo ko na biso bazwaka. Oyo ba pesa ka Bible, abi bomba Bible oyo mwana osoki akoli opesa ye Bible. Mama Kinzembo bakangaka ye elongo na papa Simon Kimbangu. Azaki parmi bato liboso bakendaka na relégation ye na papa Kisolokele. Ye batindaka ye na boma et maman Kinzembo est décédée le 2 juillet 1929. Et bakunda ye na boma le 3 juillet 1929. Et maman qui pas vite à l'ère batumbi ye le 2 juillet wana bakundi ye le 3 juillet na 1706. Et le 3 juillet lelo maman kwa tiadi asa kokunda. Oza komona basini mususu oye kozala rezo la kisake nzela ya mutu wana ezali ndenge nini. Natina na yango batata na ba mama lokola liwe komela kibiso tokolanda bien que to tia ngo mobimba te pona kowela tango message nini oyo papa Simon Kimbangu ngani apesi na biso bandimi natina toyeba sens ya liwa toyeba ndenge nini tokoki ko se comporter tango liwa ezali nde tolanda
Papa Simon Kimbangu Kiangani Atiela Biso Ayebisa Biso, qu'est-ce que nous pouvons faire en cas de deuil? Tolandaye alobaki yango dès que tozwaki sango ya liwa ya Tolanda Papa Simon Kimbangu Kiangani. Tolandi ndenge bambuta balobi. Nzali awangaye Papa Zako Papa Mbenza bomoni biso. Na bonzoto esali biso pasi. Kasi ndenge batei biso biso nde tokolakisa ndakisa. Toyokani biso likambo ya boye siku ekweli biso kaka mabondeli na banzembo. Oyo ye mbuta na ngai na bapapa Zako na 59 na liwa ya mama moyo tozalaka wana. Avant mama kufa avant malongwa yaki awa tango aye monaki ayebaka misala oyo moto azali kosala. Mokolo na ye akozonga papa malongo aluki na papa Mbanza ya mama Mbanza ye mama kwaki alikona mema ye na Kinshasa asalaka mingi ayaka no apema moke bapapa bandimi yaki kuna. Un jour après buta ke kosenga na papa malongo nalingi nazonga na ngai. Biso tumebaki kuope mamuke yosalaka mingi. Nalingi nazonga na. Soki makambo mingi azali komona yeka. Nsima nango bapapa basali tu bazongisaka ye na lengi wana. Lengi wana ayokuta mama Mwilu maladi grave. Alkufi. Baki baleli. Tango kutu amonaki mbuta alobi, mosali malamu ye. Bana papa kisolokele na Chera. Bana papa jangenda na Kinshasa. Awa yung tozalaka awa na baleki na yi odeplace misusu. Lokola oye osali bien. Simande ya kufi na ye. Yango kufi batu balelaki mingi. Mamona batala boye alamuki. Alobi pona nini za kolela. Yasali pa pona kota. Na yolu serabi. Etikali. Nyo leli yango na songele. Alors, mere lega ki moi. Matata maman, je crois tolandi Papa Simon Kimbangu Kiangani alobeli biso na tina ya liwa nde toyokana mpenjembo. Mokili tobota meza ya biso te.
mokili tokokende ezali epai ya nkolo Yesu Kristo. Telama pulisambuka esambuka pai. Batata na bamama tolandi papa Simon Kimbangu Kianga ni malamu na maloba na yo ya lendisi biso. Mais tozala na biloko mibale toko retenir. Abi tozali ya ngai papa Zako na papa Mbedi ya solo. Na nzoto esali biso basi. Na koya kokota likamwana ndenge papa lobi na nzoto esali biso pasi. Le na koma na maloba papa Katemo. Vraiment papa Katemo oli misanga pa azali, mais pour une première fois tozala bandimi tolo baka vérité. Na sepeli na maloba papa Katemo na ndenge moko akosaka. Pour une fois. Pe papa Simon Kimbangu Kianga ni alobi lisusu ke mama Mwilu lere alingaki kokufa. Tellement bato bazalaki kolela azongaki alobi me boza kokanganga nzela. Biso bakimbangisi toyebi ke tanto okufa tokotala na nkamba Yerusalemi na baeskalier wana. Tango maleli ya bato wana ezalaki baza kolela omona eza kosala ke neti ekanga nzela na ye azongaki ayebisaki bango batika kolela. Batata na bamama. Je crois que biso nyonso tolandi maloba wana ya papa Simon Kimbangu Kianga. Sikoyo nde tolingi kokota pena na mama na likambo ya koyebisa bino circonstance ndenge nini mama Suzanne Kwakiadi akufaki quand, comment, où, pourquoi, de quoi et moi biographie na ye moi pe ba témoignage ndenge tolobi ke Nzambe atika biso na bomo ipamba te parce que je l'ai connu personnellement. Moi j'ai déjà mangé avec maman Kwakiadi. Elle est déjà venue chez moi même 2 fois quand j'étais à Kinshasa. Et puis ba témoignage eza ebele nde yango tokomeka musolo la tolingi siko kokota na circonstance ya liwa ya maman Kwakiadi elekaki ndenge nini ezalaki boni nde batata na ba mama ndenge ka boyebi émission na biso te ya ngai na te ya yo to te ya. En fait tobosa na pete ke maman Kwakiadi akolaki 74 ans, ce n'est pas donné hein. Ce n'est pas donné. Et boyoki ke maman Kwakiadi to kolobela ngole to kota na biographie asalaki misala ya makasi ebele. Aiko bima Kinshasa déjà c'est à Bali. Mais maman Kwakiadi est née au village, elle a grandi au village, ba maman oyo ba kokola na mboka. Bomo ina bongo kozaka mingi ya mulai penta te parce que basala misala ya mingi. Batata ba maman Kwakiadi na ba information fiable aujourd'hui à salaki malaise c'était mardi le 29 juin. Asali malaise ba melise moi qui se simité batie boy nde kaka mardi wana 29 juin na ba 20h mwana na ye donc mwana ya papa Zako docteur Dani à qui nous présentons aussi des condoléances en passant ma pamboli ya mwana c'est mwana fois ye ba tata na ye ko salisa tata mwasi na ye ne papa Dani ayaki ko joyer a décidé a memi ye na polyclinique Lomo où ezali na 12e rue résidentielle oyo bayebi kaka pai noko masala ozali noko ya maman Kwakiadi akufelaka na polyclinique wana bamemaki ye kuna nde bameki ko soigner ti tanto eko koma mercredi situation et se compliquaki akomaki un peu na moi ba complication respiratoire nde batiaki ye sous oxygène et j'ai dit maman Kwakiadi vers 15h asengaki ke babenga leki na ye maman Marie Tsona pour bango bazalaki certainement na nkapa abi babengela ye na téléphone asola na ye babi meto passé yo papa Simon alingi te donc biso otoyebi makamto toyebi ke azali koyeba ke soka azwi papa Simon na téléphone ndenge tolandi likambo maman Mwilu akoriska kende lisu te nde azwaki maman Marie Mwilu maman Marie Tsona plutôt ba oyo bazalaki wana ba témoigner biso ke ayebisi maman Marie Tsona ngai naza kokende bana na ngai natiki bango na maboko na yo mutu tikali leki na ngai mwasi okipe bana na ngai na kozala lisusu te kasi na passé yo kasi
et papa Simon ya Simon lobana ya bitete nde abengaki docteur Dani abi mwana nga yaka ngai namoni fona kende mais tata moso kende ndenge nini mais to benga abi tete bopesa nga ba téléphone wana te ndasengaki na protocole na ye kaka ndenge koko na ye mama mwilo asalaka ameka ko allonger ye po nyonso wana lezo salima bavandisaki ye mwa moke abibongisa ngai po allonger ngai nde asalongeaki basalaki mwa prière nde na suka mama Kwakiadi vers donc le jeudi la 1er juillet vers 16h à Zonsaki Moulimo et pas ya tatanza batata na mama ye mama Kwakiadi azalaki na nde tolingo kota mwa muke na biographie na ye mama Kwakiadi en fait na ba recherche biso to sala azalaka mwana liboso ya papa Mfumambanza te. Et puis non seulement les recherches, nous on a grandi en Kamba, ngai na mona cimetière ya yaya na ye maman Mbonga Thérèse. Donc maman Kwakiadi abotamaki lokola deuxième fille et yaya na ye wana maman Mbonga Thérèse akufaka dans sa jeunesse akolaka déjà je crois akufaka na 13 14 tout ça nde akufaka ye maman Kwakiadi abotami le 12 mai 1947 na Ngombe Kinchuka Pambate akoko botama na Nkamba te parce que depuis le 6 juin 1921 Nkamba mutazai ko tia sur le coloté ba soda ba vanda ki wana ba siège ki Nkamba nde maman Kwakiadi abotamaki na famille donc papa Fumambanza na bana na yo ya tikaki na bomo bazalaki bango mutoba ye maman Kwakiadi mwana liboso papa Simon Kimbangu Kiangani tata Mukunjabulu mwana mibale papa Zako mwana ya misatu papa Mbenza André mwana ya mine mama Nsona mwana ya mitanu pe papa José Diangenda Kiangani otokobenga papa Reguel mwana ya mutoba c'est que papa Diangenda papa de mwana plutôt azalaki na 6 enfants dont 4 garçons et 2 filles et fille na ye moko ye wana auti kokende alors papa de Lungana yazaki na habitude ya kopesa na bana na ye ba kombo oyo ezali na famille puis lui il était authentique sokotali apesi mwana na liboso maman Kwakiadi kombo ya Kwakiadi Suzanne maman Kwakiadi Suzanne oyo bapesa kombo wana yazalaki bango mibale ka babotama na mama Mwilu babotama ye na leki na ye Kwakiadi Suzanne ayiko pesa mwana na ye papa Simon kombo ya tata na ye Simon Kimbangu ayiko pesa mwana na ye papa Zako tokotanga ngo d'ailleurs na livre papa Zako azalaki donc kombo ya Bituvwidi wana na ye ko découvrir ka ndenge na tanga ka mingi tokotanga ngo pepo papa Dialungana a cité pe kombo ya mwana na ye maman Kituga na livre oyo ya Kimbangisme la voix du salut nde papa Bituvwidi wana zali ndeko ya papa Samuel Walombwa donc koko ya papa Mondo Arompe tata ya papa Mondo na nani ye wana tata Bituvwidi wana azalaki wede papa Simon Kimbangu pe baboma ye donc tunayeba kateke tata Bituvwidi meme papa Mondo ayebisanga ngoteme na tangi yango na livre Mfumambanza ke baboma ye na tina ya Mfumambanza apesi kombo ya Bituvwidi donc un nom qui se trouve dans la famille ayiko pesa papa Mbenza kombo ya André Mbenza ça veut dire ba mama Mwilu ndenge kaka ezalaka bazaki mabumu neti mibale na libumu oyo ya mama nani Tuba babotami bana mibale na libumu lubususu ya mama Mianza donc ezali lokola yaya na leki bake kobota papa André Mbenza lokola mama Tuba botaki mwana mobali pete directement donc kasi akanda na bango ezaki nde André Mbenza wana donc noko ya bapapa nde ayiko bota mwana na ye ya mwasi ya mitano apesi kombo ya mama Nsona Marie maman Nsona wana zani donc ça veut dire papa Mfumambanza était quelqu'un qui était plein de gratitude maman Nsona azali mama oyo abota molongwani ya papa Benansi tango bapekisaki ke mama Mwilu akoki kosalisa ye na mutu te mama wana utaka musika kote bamboka moko ya Bambanza mu
nenga batu bakoyaka na nkamba après atikali na ye libela abingai na tikali apona edaka mama mwilu nde ye mtabande kotokela mama mwilu mai kosalisa mama mwilu na makamu nyonso nde kombo na ye mama Nsona nde par reconnaissance papa Mfuma Mbanza apesaki kombo wana et non seulement apesaki kombo wana ma azwa pe mwana wana parce que papa Bena abaleli mwasi na ye wana mama Bintsongi na maboko ya papa Mfuma Mbanza donc papa Mfuma Mbanza abokolaki mwana ya mama wana nde na mwana na ye ya suka aye kopesa kombo ya leki na ye Joseph Diangenga papa Joseph lelo Rigen eza surnom o bakanisa ko prénom ne Rigen comme ne José Diangenga pengana ko insistaka neloko moko po ba contradiction comme Bosani Matoke. J'ai eu la chance d'étudier avec les enfants du papa Mfuma Mbanza. Maman Marie Nsona tozaki ne 3e primaire moko je crois les années 67 na yoka kombo akiangani ke s'appelait Nsona Marie tozaki ne classe moko na ba papa Kif qui faut nous azali lelo na ratelki na batu mususu mais au moins témoin mususu yewa et s'appelait Nsona Marie na yeko tanga na papa Mbenza s'appelait Mbenza André tant authenticité ye akomi Mbenza kianga na tangisi papa Rigen tant tozako sala pratique na biso po biso tangi na kamba to sala section pédagogique faut to sala la pratique tant biso to komi la 6e secondaire papa Rigen était en 6e primaire l'école pilote tant que de tangisa papa Rigen s'appelait Diangenda José les one authenticité zananu il n'avait pas quelque chose de Kiangani en lui mais tant authenticité yende baiko bakisa ba kombo. Alors maman kwa kedi na kombo wana ba pesa kiye ba parents na ye par respect maman Mfuma Mbanza na papa Mfuma Mbanza bande ko benge yaya kiati et pas na biso ba kombo soki ba pesi yo kombo ya koko bande ko na yo fo ba benga ko yaya donc yaya ça veut dire ngaka donc ba benge yaya kiati na ba parents na ye nde siko bango bande ko na ye nde ba zai ko benga ye mbuta yango kombo ya mbuta keipo ya za mwana liboso abotami baleki nyoso balandi na sima mbuta kiadi mbuta kombo pe tikali ya mbuta ne pe biso ba musoso to koma pe lelo na ba kombo ya mbuta batatela ba mama mingi ba komituna mais ye maman kwa kiadi est-ce que atangaki non histoire to landi yango papa Simon Kimaukianga ni ye moko pa lubia tangu wana bapekisaka mama mwilu mutu akoki kosalisa mama mwilu na libota na yete papa dia lunga na lera bali mama Kiwasisilwa nde bazwi mwa mosalisi mama Kiwasisilwa nde akomaki kosalisa mama mwilu nde tangu baye kobota mwana ya mwasi akoli toyebi biso nyo tovanda na bamboka ndenge nini bakosala rapona bana basi mama kwa kiadi ye mtabande kosukola basani kotoka mai kokendubuka bakoni kosala nyonso pona mama mwilu. C'est ce qui a fait que nenge tolandi nenge papa Simon Kimaukianga ni alobi papa Mokontabulu bien qu'akena muzindo penzate tangu papa Mfuma Mlongo ayaka na 59 papa Diangenda na nani atali abi mais mwana azape kosala misala mingi ensuite atangi te fona mema ye na Kinshasa nde amemaki maman kwa kiadi na Kinshasa non seulement pour apema mais aussi pour la scolariser. Maman kwa kiadi le akomaki na Kinshasa akomaki kolela alibi kolia te soki batunye nini abi mafona zonga kapako ba bondeli ndenge nyonso bazali contre bazongisa ye kozonga zonga kinenge tolandi papa Simon Kimaukianga ni alobi kozonga kaka ya zongi esalaki ke un jour après maman mwilu abandi maladi petango maman mwilu amonaki asepeli abi vraiment na sepeli pamba te bakoko na nga nyonso bazali musika bana papa Kisolokele na che bana papa Diangenda na Kinshasa siko yondo kozalaka na ngai donc posa ya mama mwilu en tant que moi c'est zalaki ke ti aza kotika molimo au moins koko na ye moko ya moi c'est azala nde asepelaki na bozongi ya mama kwa kiadi donc maman kwa kiadi a assisté na liwa ya mama mwilu elle a participé atokaki mai asalaki boye maman kwa kiadi nde batetela ba mama ndengla na lobaki maman kwa kiadi banda bo mwana na ye asali pe pona kosalisa lingomba na kotanga livre oyo
comme nango Kimbangisme la voix du salut. Et ça livre à titre posthume à Papa Dialunga. Ça veut dire quoi? Papa Dialunga a commis ça livre et pas à Papa Bena. Et Papa Dialunga dans la première page. Pour lire Sangane na bagi bagi Kimbangiste, to nga koyoka kombo misute. Après ali biso bandimi. Soko tagika ko kombo na nga ngote. Na livre boko mona ke avant ko banda livre batia tolo ba procuration. Oyo Papa Dialunga na atika ke livre oyo simana ngai na ordonné Papa Bena obimisa livre oyo ya makomi onga na komi. Pour mingi ba koya ko loboni non. Parmi les livres de Papa Dialunga, il y a ce livre ici, Kimbangisme voix du salut. Malheur, il y a un livre au Kakapo et Malheur, église ici, Kabwani, mais il y a une procuration où Papa Dialunga avait laissé que livre yo simanangai. Na livre yo tokotanga oyo bazali nango botanga na page 103. Bokomona que Papa Dialunga a cité nommément le nom de sa fille. La participation ya makambo lingombo balobi boy. La rumeur devient réalité lorsqu'un jour, en plein jour cette fois-là, 8 véhicules militaires de Jeep truffés de soldats indigènes sous les ordres d'officiers belges firent irruption à Lukengo devant notre petite maison. J'étais absent du village. Dès qu'ils débarquèrent, ils tuèrent de coups les compatriotes Bitouvidi, frère de Samuel Walom. Pas ikombo ya papa Zakwe Utaki. Ngana yego découvrir kakutu lelo la tanga mingi ke nzoka papa Bitouvidi ba boma yende ko boma. Papa mondo yopo ye bagano angote. Fotanga. Fumambaza mutakomia. Parce que papa Bitouvidi ngana yeba ika kasari voisin ya papa Mfuambanza, yé mtabande ko salise na Lukengo, bien que ba pekisaki ba ko salisa ye, na éviter soki pe yango ba bomela kiye. Parce que les Rwanda leur bakangi papa Simo Gimba na lobaka mino likambo belge problème na yezala qu'il faut azwanjete kawalunde ndo papa Simo Gimba wazaki na mo Jésus a pesaka ye. Parce que c'est ça qui était le pouvoir. Ya moi bana ko ya ko sala ba perquisition so ka vandi avandi ay ko sala perquisition kaka pona bazo eloko wana ya mutuya. Donc je disais que dès qu'ils débarquèrent, ils tuèrent de coups les compatriotes Bitouvidi, frère de Samuel Walom, dont la maison se trouvait à peu de distance de chez moi. Ayant appris que mon épouse était présente sur le lieu, il interpelle. Tiens, l'épouse Dialunga, n'est-ce pas? Lui demanda l'officier belge. C'est exact, répondit-elle. Qu'es-tu venu faire, puisque tu n'habites pas ici? J'ai mes champs aux alentours, je rentrerai en Omeginchouka ce soir, au coucher du soleil. Sans perdre du temps, tous remontèrent à bord de leur jeep qui mirent le cap sur Ngobekinsuka. Dieu arrangea les choses. Toyoka place au bien. Dieu arrangea les choses merveilleusement. Au bruit des véhicules encore loin, ma fille Nkitoudia. Ma fille Nkwakiadi, qu'est-ce que j'ai dit? Ma fille Nkwakiadi a coumé aux instructions de perquisition. Il est le temps de dissimuler quelques documents de valeur. Donc, tangu bayoki ke basoda bazakuya, maman Kwakiadi yoki kaka mongongo ya banani yepe ayebaki ke biloko ezaki na ndaku oyo bango banukaka po bakanga azwaki yango abukendaki kobomba yango na zamba tango bango baye Mfuambanza azoya pe akomi mwa avant ke bango atuni yabi papa na sina bimisaki yango. Donc maman Kwakiadi a aussi contribué pour la sauvegarde ya biloko oyo papa Simo Kimbangu atikaka. Yé maman Kwakiadi a été vers les années 1968. Tolobi vers parce que nous avons cherché à rapprocher l'histoire. Comme Toyebi Bananaye, Toyebi que moi l'année à Liboso a boté 1973. Mais ngana solo la maman Kwakiadi qui m'avait dit que avant moi l'année on a accouché au moins bana soki misal. Alors ce qui te tient donc faut te pousser mariage wana vers. Donc ce que moni un écrivain commis vers c'est que Zapenda juste était mais aux alentours de 1968 il y a balana kina papa Kitoko André. Tanga balana papa Kitoko André nde baboti bana ya Liboso bapesi kombo ya Nelin Kitubia. Yami balé bapesi kombo ya Salulu Poli.
tokobenga kaema Paulin ya misatu ya suka nde bapesi kombo ya kiwa sisilwa Bibiane, donc Bibi, ma Bibi. Donc, ce qui veut dire que maman, quoi qu'il a dit, atiki bana misatu que de filles. Mais, tu aussi ça que sans que tu ça, un témoignage sur cette maman. Cette maman était désintéressée du matériel social et azaki na humilité moko tu peux pas comprendre. Biso to koloba toujours makambo to koki ko témoigner. Biso le to vana na Delvaux. Yango le musu makambo mingi batu musu ba loba ka tusa. Ngai bokolimisa ngai eza émission ya mawa. Me foto loba. Ngai soki biso bakimbangiste to mona kake bokabwani oyo to conflit oyo e uti to kan to nini ngala koloba kake e uta kala. Parce que maman quoi qui a dit les biso to vanda na Delvaux wana na profiter pe na présenter vraiment ba sincère condoléances na biso batu bana ya paroisse à Delvaux po wana zaki na maman na biso ba papa Bakia, ba papa James, ba maman Sabine Nturu, vraiment si tous les qui na Charles Condé wazali maintenant président ya Ishiki Ngaliema ba ndeko na ngai donc vraiment je ne sais pas Michaud noko ya papa Tchola donc maman quoi qui a dit wana maman na biso. Alors je me souviens qu'un jour likambo na ngape na betela ngo mabaku mais na opesa ngo comme témoignage to sambela na centre d'accueil église sili to moni to so lo ba on pona kokabola te mais ngana lo la simplicité ya maman wana to tuele mi wana to moni mituka lero na église ezaki na mituka balungu ba moyo ba mituka ezoleka na bana ba papa wa bana ba papa ba pepi biso pe bakei batata ya mama na komi na kitambo magasin série wana ba année 90 91 mais kitambo magasin pour que de Delvaux ezaka sobele suka bisanga to bana ko na pasi bo pozo wa taxi tantôt to na ye na kuti maman kwa kia na opi a témoignage nanga peut-être yango papa pesanga bo moike na zati lelo makamuso to lobela yo mto mona akake ezali boy makambo e banda kala maman kwa kia dazo telengana na bana azaki na bana akende boy ba bozo taxi ngana komi vraiment boli nsanga na otubela na bibi maman yo vraiment bela mi tout konga na moni ya lingombe bimi na bana ba papa elle était aussi au centre ba moni était kala simplicité maman na kena bimbuta abi papa mbuta mjana zo kukuzo transport tena bana yepe lingala neza iga ya kikongo mbuta ye lingala ne do ya ngombe kinchuka mbuta na nga usali biso boy pour nini na ebise na bi bon qu'est-ce que je vais faire na zui maman kwa kiati certains témoignages na bana na bi na ye yako tele mo boye bi kamba bilono wana yo tele ma taxi moko yenga na weleli na koti na poignet na koti kokota na kotaki na yebisi chauffeur wana tozo ke na yo témoin ya likambo yo papa Bakia Kiamfu aza vivant poto zagi na yi papa Bakia na yebisi to bimo chauffeur to ke na yo mele to zonga to zo yo express ko me masumu tuté poto ya kozwa mama wana le chauffeur andimaki to ke ina ye na retour azui mutute tant to ye wana to zui mama to futi chauffeur wana ngai na papa Baki atangi mutoto zaki na. Regardez un peu cette simplicité. Est-ce que là wana zaki mwana papa te mwana papa azo wela taxi pendant que lingomba za mituke bele témoignage musu na kosala ya mama wana. Je me souviens que une fois na kufelaki mama leki nanga mama leki wana belaki makasi nazai contraindre que le joyer pa ina ye na tia ye pa ina ngai pona soigner parce que nous on habitait Delvaux donc paroisse son maman kwa kia d'avandi na veni njili na lupango ya papa ya lunga et mama leki wana kufaki ndenge le wana bolingo zaki makasi paroisse nyoso bangi kolala wana na fliki na butu na kamwe mama kwa kia quel privilège.
na ke na bi mama na pesa kiti habite na kufanda ndenge ba mama nyonso bavandi alala ne bebe wana mama Kwakiadi na tongo na sai contre na kendo tika donc na zumona na bi elekelinga yami bale papa na ngai moko ayeko kufa avant to bembe na centre to zalaki nango d'abord kuna na Delvaux to lalisaki yango d'abord na ndako to bi bon comme famille bazaki na moi discussion to bi bon to tia journée ya bino faki ya famille plutôt to tia yango lelo elobi boso kisela lingomba ebembe na ye de famille baboya kité mais jour ebembe la ki na ndako maman Kwakiadi aye lisusu nabi me mamu yo nzambe alala ki wana nabi mama na pesa kiti te tamoko ponge juillet abina ngana lakisa ye place atandi lokola ba mama nyusu maman Kwakiadi témoignage na ngai misato na kusukisa na koma on a livre na ngai on a commencé le papa de Lungana maman Kwakiadi un jour ngana yeba kiti mais toujours la simplicité na to vanda kané na Delvaux ayebi ke ngana coordinateur ya bekol nani ya tata na ye ya koko na ye c'était des écoles kimbangistes et elle pouvait bien me donner l'ordre rien to keye un dimanche na centre d'accueil série papa yaka kosala 11 mois na Kinshasa donc ça doit être les années 97 ou 96 si j'ai encore bonne mémoire to vandi kaka na église papa le wana lokwa azali malade akotaka église te azali ka kuna na ndako il se fait représenter je crois na papa fils tamoko na micro penda ba beleli papa mbote munzila ya coordinateur pour ba différencier na grand frère nanga Yvon à ce moment là lui était préfet papa mbote munzila ya coordinateur le kana chenuda papa azana besoin et peut-être au vendre qui bisogno sur ma coordinateur na mon continent na tangi ye kombo papa Nsilu Matondo Samuel à cette époque c'était lui le coordinateur national et tout à l'année mais Sylvain qu'est-ce que papa bikika na Kimimbao na keina chenou na entrée na kuti papa de 13 Malundame ou azali neveu ya papa yenda ebisinga baka mene papa za koluka aza wapi ona chambre papa na chambre tata nza na ke na koti bakoti singa na kuti papa vandi maman Kwakiadi donc bavandi en famille ba privilège biso wa musutozo na fukami papa tuninga na koloba na kikongo ndenge zalaki pe na kodimba na linga na pesi ye mbote boyebi lero wana loboko wa papa asimbi ngai kaka boye alongoli te ngape moyena longolezaki atuninga ikolele na bingeta eboye kunzo mbote lwana na bingeta papa atuninga alatinga maman Kwakiadi abi yandi unze nangana maman Kwakiadi tobuka ina koseka donc papa comprendre que papa tuninga soki na yebi maman Kwakiadi aseki ngape na seki c'est pour dire que papa bien donc nous ça ne ko donc boyebani abi diamu di mosi dena ya midi ampasi de tawanga mpasi me banjelele ngeye kaka foti kungyangidika ngeye kaka foti kunguna kinsanga kemu na diamu di papa de Lungana bina zana likamuko sala nga passe zo tungisanga me balobi na nga mutu akoki kozwa solution na likamwana kolongola pinzoli na ngeza kaka yo Sylvain Mbote munjira yango na bengi est-ce que ko sala sana napena tuni papa yo poninga tuseko yebike yo ko pesa ngai yo ko salisa nga pona koka yo moko nde sala kati na ngai pona koka pona yebili kamambo te bien alaxinga Mapolin je crois Mapolin rotala et puis batu bazali ba témoin ba préfet bani alobi ye koko na ngai Mapolin mwana ya mama Kwakiadi ya mibali ye koko na ngai a raté diplôme d'état 3 fois a outi soukou raté lobby ya mon ya ko lelela ngao ke koko ngai vraiment diplôme ndenge ni nazo ko souhaiter na vandi boye na tali na tuni me ngana ko sa ndenge ni pola mwana babi elombe moko azali ko mone Sylvain Mbote munjira abia na yebi ya mona bengi yo longola ngai pinzoli ya nani salisanga mwana zo diplôme batata ba maman. C'était déjà au mois de mai ou au mois de juin. Donc, l'examen était là dans 1 mois. Basou chez ses quotas, Batou Bassi Bassigna, Nabi Papa, Oye Lobio et chez Salemi. Nakei, Nayebsi maman qui tout dia, maman Kwakiadi plutôt, excusez-moi,
ke lobi mwana aya tongo mama kwa kia atindela nga mutapipo ngana kanisa ke mwana koyana biro atindeli nga mutuka na mwana jeep ya papa lero wana jeep papa bana kutambo na mwana bayi kozwa ngai na mwana na kei na bengi préfet wana zana na bomoi préfet nord bankunda ya zanaki na commercial na Kimbanse pour le wanga zani coordinateur ya cham na bitala makam papa pesinga. Donc on doit trouver une solution. Mais chef, c'est impossible ba souci ngabi yo papa lobi yo que nous le moins possible et pas papa impossible les gens. Allez, donc maman quoi qu'il y a d'abi mutu ko les gens à disposition na yo aussi les sama pro ba na nous avons na kei na inspection pas ba souci kozala. Heureusement pour kota na zo kota na kuti voisin na ngai totangane na ISP na mbanda Silva boni papa usama kama na bitala kana ye na mon frère abia Silva ka mbongo abia ka na sana mo ba bimisi ba sushi wana ba jute no ya mama Paulin a signé ti azali a kolanda nani azoye azongi na komi na bureau na pesi mama Paulin moi test na tala niveau na ye ni na kena ebisi mama kwa kia di mama mwana na moni niveau na ye mena linya mesana na baninga baza déjà na maki soki moye ezali na lingi na kocha ye maki ami papa si apesa ki yo ngayo koloba na ngaka qu'est-ce que je peux faire na zwa ma Paulin na ke ko internet ye na Kimbanse d'ailleurs bazalaki na internet na fille moko tozana ye sikoya wa BBC ki azolwa kikumpa na komi lero wana pasteur ezalaki pasteur mpa muzanzila nabi papa pesinga mwana sikoyo bato bakota ki maki baolala na salle de classe mwana papa mbutumzia tolalisa mwana papa na salle de classe tolalisa na ndako batonga ya papa na Kimbanse nabi makoki kozala ye moko te puse na tie ye na maki po azala na baninga baye kolaka moi encadrement mutuel bazali contre ba pia chambre na joindre ye 4 filles oyo bazaki pe ba élément ya bien maman Paulin papa. Donc na komaki na devoir chaque tongo fona ke lutala na maman Paulin mais likambo na kolobela poto ke na ba détail mingi te ya simplicité ya maman kwa kiaki examen l'état ebimi kala mfuma mbanda ndenga bongisaki lero wana biso ba coordinateur babandai kotinda biso ke tozala neti ba président ya centre mais bakoki kotinda pa école na yo ezali te mbala wana ebimika boye batindi ngai na superviseur Kimbanse ke nyonso y compris ba viluka banani entre autres na Kimbanse que c'est là où j'ai de grandes écoles nga moko président ya donc superviseur ko ke le tika ba iteme na banana papa Zusana datoyo école wana ya biso ya Kimbanse ke esali 100% de réussite bango nyonso bazwi ngaku tunayeba kiteke résultat bibi le bayebisinga na sombi journal le temps nazo luka ke nakokino mona maman kwa kiadi ngaku tunazwa ki idea papa te na mona maman kwa kiadi atindeli ngai mutuka papa pipo kaka ye na biro o mbuta lobi na kuswa ndio mapole baki ngekesa kibene mapole asu oui na uto soma journal na ye na kuti maman kwa kiadi na chambre ya papa a komi ye nyoso poudre na poudre koko na ye pe afuka mi wana kepe na mwa poudre chepe koko na ye papa mfu mbanza tali ngambe en tout cas ose lombe olongoli penda pinjoli na ngai koko na ngai zui diplôme na yebe logo na opeso te abengi tata wayawa meme dio ikusa isingi nata meme di ngana zota do bako no zulanga meme ba meme wa obokola na sana abengi papa Kayombo songi ndeni basalaki mo enveloppe na mona ga papa abi tata mutumji meme oyo na enveloppe oyo kende osomba koka omela abi papa woni za neto futi ngati ngai posa na nga pambola nga kaka pesa nga bénédiction na posa ya meme na enveloppe maman kwa tia de bien papa mutumji quand même ça mouille sozo tatibli maman kwa tia da conseil nga bi
Parce que le qui ça m'a pas molli, soit m'a pas molli de yangoa. T'as la témoignage à maman. Une maman très simple, désintéressée. Aucun n'est pas une folia. Bisogno sur votre parole, ça devait être aucun de kuna. Yemoko na moi vie à passer, mais il faut lire. Vraiment, tika, moulimo ya maman quoi qui a dit, na ebi ke ero kuna, baza ko bongisama, pour na kinti na kamba baza na 9h, peut-être baza en plein kilte, tala, bomoi, ya maman quoi qui a dit. Motuna ngai na yo. Na lobeki ke, na ko sili se mission te, ceux qui na lobeli, likambo ya papa Katembo te. Papa Katembo, merci, na message ou pesa. Merci na message na ngina ko pia papa Katembo lingo lobani. Les kimbangistes. Le corona existe. Le corona COVID-19 existe. Et ça tue les kimbangistes. Pourquoi kimbangistes, tu as la vidéo comme moi, ok, papa a l'obaki maladie, on est à bichoté. A l'obé là, on place, on retient la bichot bandou. Oh, yo, so mon papa na masque. Oh là là. C'est quoi ça? Cette maladie tue. Papa Katembo a l'obé, hein. To bate là, papa, bichot mon repétoni bate. Ça veut dire quoi? Attaque moi si elle a la pantalon, papa, moi si elle a la pantalon. Mais non, nous fatiguons. Moi, si j'ai appuyé papa Katembo, si j'ai aimé le message de papa Katembo, je me disais toujours que nous exploitons mal papa Simon Kimankanga. Bishop Bakimbangi se poser une question, papa Simon Kimankanga se repose à quelle heure? Mais il a un corps. J'ai dit ça dernièrement à quelqu'un qui bangue, oh papa Sylvain, il peut te comprendre. Mais papa Simon Kimankanga aura 70 ans le 12 octobre. Mais il a un corps. Moi, j'ai eu la chance d'entrer dans la chambre de papa Diangien dans mon koto. Dans 5 mois, papa Diangien a été malade. C'est là où j'ai eu conscience. Ça veut dire quoi? Wana na so sala ka enseignement. Coordinateur national Mayimbi alinga kanga mingi. Batutu ba na enseignement. Da yem ta longola nga na mbanda ka memanga na Kinshasa. À l'hôpital que l'hôtel papa na 5 mois. Pendant que papa était na 5 mois dans Kamba, ngana coordinateur national Mayimbi tokenda ata 3 fois. Tokei, tokomi, balobi papa zo bimati. Malobi akoyamba yo na cha. Tata na pe ko alinga dinga minga bisi viens on y va. Tokoti na chambre papa. Batata na maman, on a olobi a témoignage. Papa, ya ngendo to bengi nzambe azokunga. Donc hurle. Papa m'a dit passe, na vanda passe, na lala passe. Donc moi j'étais vraiment papa, Dieu. Mais parce qu'il a un corps. Mais biso yoko Covid déjà té. Et ça biso ba kimbangiste té. So ba yoki kimbangiste mo ba Covid na ouais, c'est que hier abateli mibeko nini olu papa bate. Maladie wana ezali. To bate là, ba papa, biso moko peto mi bate là. Papa ça ko insister chaque fois, ba mesure barrière. Tant va ça qui confinement, papa côté qui penanda. Non seulement que parce que ça tout s'appelle l'État, mais ayebi pe kaza na nzoto. Molimo na ye za na ngoma kasi. Mais le corps c'est autre chose. Jésus le fils de Dieu quand on l'a crucifié sur la croix, il a pleuré, il a eu mal. Les kimbangistes. Coroneza biso ba kimbangiste te. Yo so mona papa na masque. Oh. Totika bizaleliwa. Vraiment papa Katembo ba mesure wana bozui ngai na sepeli na. Bino pe ba protocole na biso ba kimbangiste. Toye ba ko gérer temps ya pas. Moi je suis allé en Kamba, je partais les wana batunana ba kosolinga ba makamtena comme la barrière. J'étais parmi les gens que papa Simon Kimbangu qui a recevait même dans sa résidence en Gomikinsuka. Mais papa se réveille à 5 heures. Mais nous les fatiguons. Ils ont habitué sur le pasteur, on va tirer bipaï na bipaï. Non, comme on va citer le pasteur, on a mis sur la poto. On a posé un problème, Walobi. Et attendez, je vais d'abord appeler un câble. Bon, yo va tirer au pasteur. Un câble, il y a bien mon dîner. Il y a bien ça qui est kobo. Ceux qui n'ont pas 20. Papa Simon Kimbangu qui a une commission dans Malobane à lobby. Boye la kanga ba solution. Boye la kanga ba problème. Il ose gérer mon dîner. C'est à toi d'apprécier mon diminuana et de prendre des décisions qui informent un calme.
Mais toi, tu attaques un camp, donc tu amènes des problèmes à papa. Moindre problème, si tout va passer à la mission pour toi, un problème, ils font camp. Oh, est-ce qu'un camp yebi? Est-ce qu'un camp yebi n'a pas la femme? Est-ce qu'un camp yebi vit là? Donc, tel un peu, nous sommes fatigués, papa Simon, nous les fatiguons, nous les faisons trop travailler. Bambouta, songez quand même, papa de Nazaraki. Baba mikala bazalaki bazape ko salisa créer un collège là ya na yoki mutu pasi na kepe kuna papa si abongisa ki ba oyo ka mutu pasi kaka papa hein oko so no mibali à gauche à droite oko no lakisa ka yeka ba photo on lakisa déjà papa ba photo boniso ki 10 toujours fatigué papa faut ça na temps de repos service à protocole biso de mission to teyana bon gérer ce n'est pas en vain que vous êtes autour de papa. Papa, bientôt, aura 70 ans. Nan molimo aza makasi, aza nzambi. Menzoto yo elembaka. Nous les fatiguons tout le temps à Gumbami. Pour yo kabiso fois, ya momoni, papa de ngenda, kena maladie à Mukongo. Papa de Lungana, kei Mukongo Gumbami. Parce que pour nous entendre, nous on se met à genoux. Et lui doit se pencher pour nous entendre. Ce sont des choses, mais ce qu'on l'a bien, chez les. Je ne sais pas comment on peut les appeler. Eh, il y a évité oh, Nzabala Tinzoto. Quand on va t'attendre ma maman, émission Nabiso, Yamwana, to komi na souka, to se protéger, to respecter ma mesure barrière, to yeba ki maladie. Si tout na Kinshasa, Nicolo variante, biso kutua ozana mwa nini o, ata boza kolobela ka vaccin. Oh, vaccin so ozwi nga bana ozwi vaccin, na okende na deuxième mois. Na pe na kufite babi na kufa soki après 3 ans moi na zwaki yamwa batata ba mama to milengele to mi batele même biso tozo kendeke ba église respectons les mesures barrières na Kinshasa kuna respectons soki variante indienne no ekoti kuna et puis ba indien ngo bango na mboka la bango zo kufa lokwa ba nzindi mais bazo continuer ko yala mboka la biso atozana mwa ba moyo okoki mena Kinshasa ndenge kochi wana mais ça dit wa soki to tie mabondeli makasi te alors to se protéger to komi na suka ya émission na biso vraiment de sincères condoléances biso nyoso to lele longo una na kamba pe mama Marie Mwilu diangenda ope tozali na awa to bosa na yete ba o to monike to gogo ke loza lo tour na ye wana kufi azape yaya na ye pas azape ni aza yaya na ye donc to kende pe ko consoler ye jusqu'à ce que ndenga za ko bonga mapona kende oyo pe to koka ndenge to yebika ka nyuso balobaka te pona to meka ko tia maboko donc to komi bongo to kei to tia libondeli na biso ya suka émission na biso e komi na suka to bonga ba to bonde Tobonde na komwa tata mwana pe mulimo sang nzambe na biso tozo muselio matoni bolingo no ezali monene yo lobake ezala na bisengo za na passe tokumisa yo ya solo na tango tozali kolela na tina ya mama na biso mama Sezwane Kwakiati o asela ikozonga epai na yo mutu akoyebaka liwana ye abongami alobi boye mama Kwakiati ye wana bakokunda ye na esika oyo ya lona kinzete nini esalaki ke ya lona nzete na esika wana papa boyamba mwana na bino mama Mwilu mwana na yo ye wana za koya tia ye na nkata na yo nini tokoki koloba tosengaka kaka papa Simon Kimbangu soki yo botaki te nde bapapa bazali te bino bapapa bino misantu soki botaki te nde bana na bino pe bazali te tozo kosengaka kimia na libota na bino kimia na libota na bino bomoko ezonga na libota na bino papa Simon Kimbangu foza na hypocrite kimbangiste pono ndima likambo oyo kokomona makila na yo Simon Kimbangu baza kolela ngo koto mususu baza pe kolela te papa likamwana botali la biso yango mama Kwakiadi ngai personnellement na yeba ke yo bunda ke tumba pona likambo kuno ke ikolala te mama Kwakiadi kanisela biso sengela biso na maladi oyo
eza koningisa mokili tozwa kobikisama tozwa kimia nyonso ya programme ekoleka mpona yo tika batata na yo misato balekisa yango bato nyonso bakei na nkamba bakende na kimia bazonga na kimia nyonso elekela na kimia na kombo ya tata mwana mpe molimo sana tata do mutua iti kwendo lwa mwana manenga kwa mitanto do mutua metata beto bana baku Ensamu mfumo Kristo zona kwanza mwasete mfumo mwanda vile la mekalanga yetu kawawe ya kuelevu mwanapumba seye mwanda vile la amen botika la malamu emission na biso esiliwa